ingénieur fongolelanga micro pour na ban interprétation. Il y a troisième partie, il y a film na biso abomo ya pasi. Film oyo kaka ndenge na itsaka bino na Malibu movie boko zo ba film ya sika. Ba film ya bien, ba film oyo zo apporter un plus na vie na bino, na façon de voir les choses. Et ça va filmer tout sur talango au tirer les sons mais na oyo boko tirer ba les sons ebele. Yango chaque fois que la film à Malibu movie, zala concentré, zala à l'aise nanda kunayo. Et si quand sozomi oyo talango na balabala top kobe wapi. Tala yango na kimia. Na kobana film na ngade sans ko remercier ba pesa nga maboko. Greco musique prêtre moba l'investisseur sérieux Piro Sanzour di Sukami. Sans oublier les meilleurs sponsors du moment, Hervé Lando Métallique, Landa Partio Malamu, Elemba Funa, Hervé Lando Métallique, Papa na Simona Luxi, Simba biso kotika biso te poto za na posa na yo. Awa mama oyo kombo na ye Salome, bino ba totali deuxième partie boyi bien. Awuti kokufela mwana na ye asuka. Mwana na ye lingaki mingi kem akufi. Atikali kaka na ba oyo. Mama, ozo continuer kaka kolela. Te ezakaka ma misunezo mayango moko. Landa na bokebi. Na yebike problème e komelinga eza makasi yango ma misunezo mayango moko. Mama, o prometaki ngai okotika kolela. Mais ozo salela ngote. Ndenge nini oko permettre Nzambe asunga biso Nzambe alendisa biso wana eza pasi soki bolandi ba parti e uti koleka boko comprendre parti au bien Nzambe tiki biso Nzambe azokanga te nazonyo kwama landa na bokebi tala sheka ndenga zawana aibi nyoso te ndenga zawana toyebi kaka ke un jour akozongela biso siko nana biso ka kozongela biso parce que papa kutu akufa te ezala mukolo moko papa kozongela pe biso kosunga biso kasi tala bambule beleleki na tikala koyeba nanga pe vérité te soki baye bakenda bazongaka to bazongaka te d'accord mwana ngai na yoki yo kasi ça l'effort que leki na mwasi azala l'aise souci ezwa été maman obongo mama leki na biso Sabina yo ebisaka biso aza ndeko na vraiment ya solo mpo na ezosalela biso boye mama leli kaka réponse akopesa mwana eza te mwana lobi eske baye nyonso bakendaka libela to mpe bazongaka mpo bazonga bayata kosunga bango eske ndeko ne ya mwasi esika keya kutai na tata na bango eske bakozonga te mpo bakosunga bango awa pasi elati kaka mama. Merci à toi les sponsors officiels ya Malibu movie Hervé Lando Métallique Elemba Funa papa merci kotika bisote Lionel Gift Noir na Wenza 6 et sika bateka kama puta pembeni wana bache ba CD ya Malibu movie kuna okozwango landa filme ona bokebi po eza kitoko kaka ndenge na bisarabino awa na portail bazotoke awa ezali lopango ya ndeko na Sabina ndeko na ye oya lingi kosunga yete na pasi ne kongolo papa na ni musuri kongolo motema nengwa vitawechi landa filme oyo kitoko landa yango malamu oyo ezali troisième partie ya filme na biso bomo ya pasi yana zotoke o mbote mwana musalo boye bibi azakani ka lwenge boye mbote oza malamu naza malamu kasi mais noko na ngande oya senda azo ningana banda monyo nazo comprendre te eloni ezo komela ngai nazo comprendre te oui oya sakane kizengi kaka boye okokota nayo ozo luka nini tala oyo ezali lopango ya Richard mokonzi ndako azali te nabi madame te nabi mobali Richard avanda nde awa kasi yango nde nazoloba te avanda kaka na mwasi na ye awuti obimaka siko babimika siko wana nde ozoluka tala nalobi olingi ma tosula makambo yango Richard nde nazoluka na ndako oyo eske avandaka vraiment awa tala nalobi nini ekoleka awa landa mwasi oyo azolinga Richard na makasi Richard aboyaki na ye tala nabi tomone mwakala kanga mnoko na yo landa na bokebi nini ezoleka awa ozosala nini awa
Richard nalobi naza désolé. Naza désolé. Nayebisaki yo nalingi komona yo lisusu te et puis kokota susu na lopango te. Est-ce que yo kinga bébé kanga mnoko na yo. Yo pe nayebisi yo. Nalingi lisusu te na mona mwana mwasi oyo nzinga to na kati ya lopango na ngai. Lisusu te na mona ye. Bébé kangai. Oyo azo profiter tala nenga azo kangela kosimanga te. Azo profiter. Richard naza désolé. Kosimanga te yazo kenkele. Richard naza désolé. Yazo kosimanga tozoka te. Richard tala nga lelio fort kang non oli kamate. Yazo la Richard koto mwana musala yepe akufie fort. Alelie mingi. Alobitanga monie wifi anzoto esali. Oyo mwana musala matata bwe. Patron, yo biloka bwende elandaka yo. Ozobunda o. Ponga vma eningisi nga nzoto makasi. Landa na bokebi. Nalobi oyo ezali 3e partie plutôt ya film na biso. Ya bomo ya pasi. Landa. Bakamni ozolo bapona likambo wana. Nazo sepela nango te. Nini ezoleka awa. What is wrong with what I said? Eloko nini nalobi ya mabe. Nyonso zoloba. How can you say it's God she lost? Yo yebite ke abungisi mwana na ye mwana utokufa. Epi azaka ndeko na ngai yebakango. Landa na bokebi. Awa mobali na ye toujours contre maître. Atelemeli ndeko na ye asunga ye te. Tala bébé yokanga malamu. Tala nazala besoin vi na biso ezala kitoko ezala pe lengi. Kasi soki olandi kaka ndeko na yo wana akobebisa biso linga fi na biso. Richard tala ye bango azana bana biso toza nango te. Ye azana bana toza obligé kosunga ye. Mais nazo comprendre yo te. Nalobi soki olingi kaka okepese mbongo kendo pesa ye tika koloba biloba loba awa. Ye ezala kalka mbongo. Just remember that Tala the angel of my kobosa na te nga nazana besoin mbongo ndenge pomete ngai. Tala na yebi na kopesa mbongo na yo. Nini ezoleka awa. Tala vérité ezali nazana pesa ya mbongo wana po nasisa makambo nazana ngo posa. Et puis to suma mutu kasika. Ye kaka makambo mbongo na mwasi oyo. Ça va na yoki. Na kotala nini na kokosala pona sepelisa yo mais pesa nga mwango nga muke. Tala soki na bandolo bakama maboye oyo tali ngai yo okomona netika na zolo mabe. Ok makambo na zolo beza pona bolingo pona bomenga nga na yo poto zala bien. Et puis olingi kaka kosunga batu no comprendre bien te et pourtant nga za pembe no ko sunga nga te. Bébé na naza désolé te bébé. Naza désolé. Oyo Richard bébé naza désolé. Richard aza mobali ya Sabina. Sabina aza leki ya Salome oyo bozomona awa na bana mibale. Bazalaki misatu bauti moko ya suka auti kokufa likolo kozanga mbongo ya kozanga makila. Pendant que ndeko na saka na mbongo mobali na Richard alingaka te ye Sabina asunga ndeko na Salome. Kasi au courant ya film oyo to comprendre le pourquoi dans le comment to landa na bokebi. Mère Yvette Zola papa douce francipation. Yebisa Jerisa Jebo bandi matin mais biso c'est mon sala to sala kaka. Sœur Salomé. Sikoyo namoni samedi oyo tozana vraiment événement munene awa to salisa. Kasi na siko nazoluka mutu oyo akoko sala entretien oyo komako tia propriété na sika oyo to sala réunion na biso. Kasi na ebité est-ce que okoko sala ngo na ko sala ngo problème ezate wana eza full cop ya kuteloka muke. Kasi elona zana posa nango eza musala moko ya sérieux. Pomoni bato azouta musika bazoya vraiment awa kovanda il faut propriété zala. Nalobi na ko sala ngo bien yo moko mona ka par na misu na moko ke na se musala kitoko. Problème ezate na ko pesa osala ngo na photo combien wana yazo kanisa. Tala soko pesi ngai 8000 lere sala nga bien. Tala 8000 yango bon na ko pesa eza po sur la Kinshasa mo bato nini eza mo partout à mukete tala na tala yike loko za la bana pa kitoko boy ozonyo kama
bongo ya moke na opesa yo eosala yo mwa bien ole napesa mosala na motu mosusu namoni na ofuto kaka 4000 naira tala okoti na ngai vraiment nayebi ke eza mosala makasi 4000 esala biso eloko te soko mpe biso 5000 eosala biso mwa bien tala sere na ngai Salome nalobi naboya nakende nazonga naza na besoin moto asala mosala oyo mbala moko mpe esila tala nalingi yo nde osala yango mpo mbongo ane kosunga yo soki oza d'accord na makambo yango nalobi na yo sikoyo ya mosala napesi yo naboya otilika nakeluka moto mosusu te nakosala yango nakozwa yango soki mpe mo ezali pesanga ta mwa avance esala bien nanu kuta obandi mosala te napesi yo avance tala naza na posa nango mpo tala kaka toza mwa besoin mike mike ya kosala yeyo akomi koluka na ye mosala par-ci par-là mpo asurvivre nalobi soki yo poza na basituation oyo filme oyo eapportele un plus kotala yango na loyenge te tala nalobi ya natikaka na 2000 na yo pardon sala mosala oyo ezala vraiment bien ezala propre na sepela problème te tokosala yango merci bongo boya osala mosala eza ndenge nini tala awa oyo eza mwasi oyo alandaka Richard te tala alingi kutu komona nga lisusu te nazoloba makambo ebele alingi ku te nayebisaki yo mokolo wana ke sheri na ngai aza mobulu te aza ndumba te tala nalatele ma sexy nalatele mini jupe nalatele kolan oyo edesina vraiment mais azofunga makara te nyonso nazosala epana ezomaka mabe ya solo nayebisaki yo meka maye ekosimba te mpo aza fidèle aza mobali oyo nalingaka mingi tala mobali oyo malingaka yo mingi tala oyebi nasali nyonso vraiment nalandi eti na lopango na yo me kuna aboyi kaka nasali nyonso oza na raison sikoyo nandimeli yo mpo nayebi ke Richard nde aza wana amipesa vraiment na ngai alingaka gauche droite te aza ma mobali oyo apesanga vraiment occasion to vivre oza ma na raison aza vraiment moko ya mibali oyo na Kinshasa bazalaka susu te wana vraiment mobali oyo alingi yo vraiment tala nzambe nde atindela yo ye tala nyonso oza nango sala vraiment azala l'aise pour vraiment nga moko kamando na prouvango oza masure na mozoloba ya solo nalobi nasali ma mosala oyo ndenge esengelaki peto natali eza jeu moko dangereux pour vraiment mobali alingi mwasi na ye yo kendo meke na loyenge abengana kolandaka ye komso kotya ata mbeli tala nasepeli bebe na nga malingaka ngai mpe nzambe vraiment merci na mbala apesanga merci camarade na nga na osaleli ngai ye engagaki mwasi oyo camarade na ye mpo akende koséduire Richard kasi Richard alingi ye te asali na nyonso esimbi te yango aconfirme ke Richard alingaka ye nini ezoleka ali nini ezoleka awa landa oyo makambo nini oyo Richard na makambo oyo nzoka alingaka babebe te ye alingaka na ye bajo Richard aza pede eza koyinda na filme oyo makambo tokomona o tala mpe ozosala fiako bebe omankenga mikolo vraiment olingo omona nga suteli kam nini te nanosama makambo oyo ezwenga moto ebele kasi tala toki tosalasala ngo shosho te tala tozana mwa ngonga ti tomona na kala oyo makambo nini oyo Richard alingaka banzele te Richard alingaka baojana te Richard alingaka na ye banoko aza pede yango wana cop oyo mwasi nde asalelaki contre ye esimbi te DJ Jonik business na triangle na bypass landa partout malamu Richard oyo aza mobala Sabina tala yafunelanga portail siko tosala kopango ndenge nini likam nini tala yo kotaka obenda mwa mke okabelanga mpe ndambo esalanga mwa bien nabosanaki tala ata mbala nsima tala yaya koloba bongo te patron tanga liberako kuna na kati ozaka yo moko bongo sikoyo bananga mbala nsima vraiment ata mabe ezoko esalaka bien tala zwaka soo kasi bundana nango sanera bundana nango eza na mbongo mo ebele te kaka oyo moke oza nango tala na bia bundana nango mikolo crise ezali yo kaka nabundana nango ngai linga ntango libera nga bien oyo boye na osala nango nini nasomba biscuit to nasomba nini tala oyo ka eloko oza nango na poche na yo ye azalaka boye boyebi ye bien
tala sanera na sa nango nini bonga mukebwe oyo pona sa nango nini vraiment oyo to kwese ngo ko regrette ta oya ozimbonge bele okabelanga ka sanera bonga mukebwe na ko sa nango nini oyo mata na kwese ngo na sa nango nini okuso pesi mona ko kozongisela papa pesi ngo mukebwe makamba zoba mwena lo bango ezate po ezamo buzoba yango nazo compliquer ka bo comprendre ngai ba parents bavani bozo na film give moi ça CD na Congo dieto yebisa Chanceline Mwesa que Junior CD motema na jimonya mwana mbandaka azola na film kitoko Junior du Gouva motema Shekina Mbelu landa film oyo po eza important na lobi makamba boy comme la rapé batu mingi yango tant que tout la film il faut tout le film oyo go permettre biso to surmonter pe épreuve o tuza nango Salome azana ndeko na Sabina kasi Sabina alingi kosunga yete azalaki na bana misatu esi akufeli moko pona kozanga kasi ye wana atikali na mibale akufela mobali atikala oro kaka bongo na bana ne ba orpheline mibale ye veuve akoma ko survivre kaka na mike na koteka tope na kosenga landa na bokebi film oyo John Kapiamba Western Willy Kabuya Joe Fils na entrée ya route mokali en face à maison fidèle landa ni nezo le cas tala na lobia ko pango zomi la bondé nini ya tala ko wana na zuluba tala nabi il faut zala motema okita po plan wana esimba bazolo belani ya tolanda tala kaka ba histoire belé nyonso lo belanga ngo nyonso kaka même histoire kaka excuse belé ko pana fait vider Eric nabizala calme zala calme nazo mine plan wana malem metina suka eko simba tala tika ko babloka boye sala ngombala moto silana to sisa ko pango to kende kop ni bazolo bela awa tana bien zala na moi patience muke eko simba to kusala ko pango bien nini ezoleka awa ya gas bébé osanga ta moi sentiment ya ko tanga ta moi plaisir toza na les publics makamba boye ezalaka pe nga na yebite na monyango kaka na film oyo Richard azoboya Sabina asunga ndeko ne Salome nzoka yen aza pede pendant que Sabina yebi que Richard aza fidèle parce que engagé oyo nini oyo ezali esika ya Sarah oyo ayambaka Salome na ndako na ye mobali oyo alingaka Salome aboyaka po aboya kotrahi camarade na ye nzoka azalaka infidèle ezoyinda awa mwasi aye kokuta ye na chungu tenge ekosuka ndenge nini bebe tala oke musala te yo lungwa bima tala oke musala te bakesio komozanga awa akoloba nini ye wana na sia panique mwasi akangi azali kanga munoko na yo oyo eza lisumu makasi pona nini oke musala te lelo pona nini tala bebe azali camarade nalobi kanga munoko na yo aza nani pona nini ozosala boye nyonso napesi yo réponse opesi nga yango oyo eyanona yango oyo mbata bébé pardon mwasi aleli akuti mobali na ye en fragant de lit ekoyinda awa ezokoma somo asili mayele nzuzi sede na ifasike coopéra intellectuel lana partie oyo eza bien tala nakokondima te nyonso alobela ngai nyonso vraiment nasala mpo na ye tala réponse apesi nga lelo tala okokobuma libala na yo te libala na ngai se esila banda apimelaka yo mbongo aboyaka kosunga yo libala na ngai esila banda mokolo wana tala bato mosusu balobaka soki oza na libala il faut ozala motema monene okanga motema landa na bokebi nayebi eza bongo mais motema eza motema mpona nyako kosala nga boye pasi tala Nadia
zala makasi zala motema makasi nzambe ayebi ndenge nini ya kosunga yo bénéfice na ngai eza nini nzambe amona ngai nanyoka maboye banda na bala nazwa mona te epuis na bala infidèle ya motinda boye sikoyo na comprendre ke nzambe aponaka bato asalelaka akekuta na mwasi mosusu kaka po nawumeli nazoconcevoir te koloba boye te koloba bongo te koloba bongo te libala ono esali kaka mbula mibale tala bien mobali nyonso soki azwi mwasi ayebi ke esekaka mwangonga mpo azwa zemi eza etalili yo te infidélité azalakisi yo wana eza nango mpona yango te koloti koloba susu boye te koloba bongo te c'est vrai nakokoloba bongo te mais nakokoboma mutu omulimaka moto osala vraiment nakokoboma mutu tala nadia kosala yango te nadia koloba bongo te koboma mutu te mpona likambo wana nyonso ebomamaka esukasuka eyebanaka lelo nadia comprendre ke mobali na ye azali infidèle kasi Salome abombi kaka sekele aboyi kopanza ye libala au contraire azosenga na ye abatela libala nasala nini zala calme nzambe akosunga yo Salome na monoko na ye kaka nzambe ye andimela nzambe libela alobi ata pasi to bisengo kaka kombo nzambe eske yo ozalaka bongo atuni ye bana bakendaka eklesia landa na bokebi Saint Thomas Sanzu na mamvululu na mokali yebisa didi likayo ibosa tala tokozongela so classe te tala tokozongela kasi tozala motema kimia kasi classe se zongaki biso tozozonga te eske tozala kaka bongo na yebi kasi yeba ke nzambe soka sali mbalo te akosala mbalo ne oya tondimela ka nzambe akopesa mambongo oyebi na yebi kasi nazondima lisusu te ke mama kozwa mbongo po tozongela classe nazondima susu te tokozongela classe tala totikaka nzambe asala ndenge amoni wana bango na kosola bade na bokende api nango na lusu na ekole te kasi mama na biso azoluka mbo tala akati maloba biso kala mingi te tozokoma mobala sokota bayolo kuna yango mama alobaki tokondi otanga kote kuna tokozonga su place tozaka te tokomona bino tomonana lisusu bayo ye yaya toujours mayele mesu alingaka te bapanzana alingaka te likambo na bango eyebana aza mwa sage par rapport ya bandeko na ye bango yoyo bakomi koteka mai po basurvenir na bapetit besoin kondima na bango kaka na Yesu batiki kondima te soki ezalaki bamisusu nde bamikabi na makambo mosusu ya mabe oyo nakokotanga kombo te kasi tala na filme oyo conseil nini bazobimisa awa yo mutu oza na basituation oyo kotika nzambe te ndimela kaka ye po sukasuka ye nde aza na yano moto mosusu te yango landa filme oyo ezali troisième partie ya filme na biso ya bomo ya pasi kaka ndenge nalobaka na bino na malebo movie bokozwa bafilme asika bafilme akala te kaneli ya mbele ozoka nya apolaka na tombe te maso atongaka ndaku na singa na tonga te misa akufaka misu polele ekenge ti liwa toyebaka toujours na bosani te bandeko na ngai RTDSK ingénieur Don Jean Mambwana ingénieur David Kibuye Adosha Kombo fils à papa Damas Badera Mireille Soulemonge Stéphie Bakulunga n'espace béni kala mingi te tokokutana pona yo mutu ozobenga ngai ozotuna ngai bwakanga salanga fulanga ngana koyebisa yo mpe kaka yo salanga yo bwakanga yo fulanga na ndenge na yo soki olingi to dédicace yo to po lingo sala promotion ya eloko moko songolo pakala benga biso na numéro za affiché na ce écran toko répondre na yo pe toko solola okomona ke toza na biso souple toza kilote Malebo Movie une nouvelle manière d'interpréter le film en nigérien naebi boze bele bozolanda merci na toi ingénieur Nitrichi Vantomene Nesenga silencieux VLV chef à dépôt
soki olingi ozwa filme malebo movie na Kisantu kende na avenue Kongolo na entrée ya Cité Bethel et pas la CD kuna okozwa ba filme ya malebo movie ya sika to pe na Mbanzangungu na Maison Rouge na Nzeza numéro 35 okozwa ba filme ya sika awa Salome akomi na epe koteka mai na bana kaka po baluka moyen de vivre aboyi komipesa na kindumba aboyi kokende bipai na bipai animina ya teka mai Maman Lisifu Timothée, papa Simon Landou, landa partie est très importante. Mais le moment où toujours en action, wana Sabina, avec qui pour ça reçoit maman. Ata la boue, ne konaye Salome Nanzela, yaya na ye, azote kamai. Soki yo na place a boue, okosala nini. Asopele mai tosoi. Kasi tala ya chena se. Sabina, olingo sala nanga nini. Ozondi melanga susute obosani ngai Sabina oyebi bien ke na nyoka mipona yo tala yaya nanga mwasi na abandonné yo te nafutaki mbongo kuna na hôpital nafutaki nyonso nangine mikomo important osala mosala ozwaki appel mo importante mwana nga ntuka kufi yo ozoloba na ngai ozwaki appel mo importante appel mo importante oyo eleki mwana kasi na yo oyo akufaki mwana ngai na valeur et puis bando kendaki est-ce que bimaki te tala na bimaki te na bisango nazaka trop occupé nazaka kutu na ngonga te yanga mongo te ndimela ngai Sabina naza na posa kondimela yo kasi nazondima te yo nde ndeko na ngai yo nde leki na ngai obosani nyonso na sakrifia mpo na yo nyonso nasala na ndima nga moko na souffrir me yo te na sacrifice nyonso ka pona yo obosani Sabina obosani tango bapara bakufaki ndenge nazwaki charge na yo nyonso yaki opportunité mpona nga napesaki yango yo Sabina nabosani te kasi problème ezake yo omonaka neti kaka yo osisi mpasi nyonso ya mokili yo katika yo na bana nde bozonyokoma na mokili oyo bato nyonso bazonyokoma souffrance eza partout wana réponse apesi ndeko na ye souffrance eza partout yango wana ozoloba na ngai souffrance eza partout problème te tala ndeko na ngai mwasi na ye awa po tosolola po naluka ndenge nakoyede yo na abandonné yo te kasi sikoyo naza na posa moko ya bana na yo aya kofanda na ngai esika moko wana fongoli sak akabela ndeko na ye mwa mikie Sabina motema efongwami ya landa azokonte mbongo akopesa ye wana ekomi 10 te apesi ye 2000 naira ebelo akonte wana abomi mpona ye moko nalobi wana azwa 2000 na bolia na bana comme ça otindelanga mwana moko Sabina 2000 naira kaka tala ser esengo obundana nango mikolo mpiaka eza partout mbongo eza te ya kosala mabebele zwa 2000 na bundana nango mpasi ezali crise ezali nakoya lobi kozwa mwana ata mpasi ezali eske okokompare mpasi ya mobola na ya mozwi eske mpasi eza ndenge moko soki yo kuna ozolela bamillier de dollars eza na bamisusu bazozanga 500 francs ya pamba kosomba lipa na sukali po basala tama ya lobo kokompare te mama nga na okende nga te nga na okende tala okende te mama tokokende te tala aza ndeko na ngai kobosana te ayaki awa po asenga bolimbisi po bino bokende kuna tala tobaki tokokipe lisusu te ngai na okende ofanda ngai te po na kobeba kuna tala ayaki awa asengi bolimbisi alobi ata moko na bino akende ofanda na ye kuna bokende bokozwa opportunité kotanga mama mpona nyo oboyaki mbala moko te ngai na okende nga kuna te mesu pardon chéri na ngai tolimbisa ye aza ndeko na biso tokoko continue te kozala baadversaire na ye toyokile mawa tala shika akende na ye nga na okende te namoni kuna shika akokende akotanga kuna ekozala bien nga na okende nanga te na ofanda na yo mama leli asimi mwana ye abitala eloko osali sikoyo
orapelenga eloko na sala bambule bele eleki asalaka nini landa film oyo eza na ba surprise bele asalaka nini landa pour comprendre bien tangu bazalaka bana mikie tangu bazalaka kokola bakufelaka pe ba parents papa na mama na bango bakufaka wana ngala bino tozolanda elongo tozomona na bafoto oyo asimbi bafoto nde Sabina ye wana azolela wana na kibomwana na bango mama se rappele lisusu a partir ya maloba mwana na ye mesu ndenge andimi leki na ye akende na ye kovanda na Sabina tozoluka kunana ozomona na te Sabina mpona nini ozolela ti sikoyo tala nazokokanga motema te banda butu wana nazomona kaka neti makambo yango esalama kaka nayebi ke nde baki bongo bakozonga jour naokoka te Sabina mama akufi tokolobela su makambo na ye te tala ngai naza kaka ndeko na ya mwasi otikali na ye so ngo sola so na ngai nakopesa nyonso kozala nango mposa tika kolela nayebi kokozala bien awa ezalaki bomona na bango ntango bazalaka kokola Salomé a se souvenir lisusu na makambo elekaka kala na promettre maman na prometaki maman ke na comprendre soin na yo na ko sacrifier nyonso yanga po yozala bien tala noko azoluka biso kuna alobi tokende aza na mwa masolo na biso tala tokei tala tokokende boye te bangusama ya misu soki noko amona ozolelela mingi akomona neti ozokela ete yo oyebaki kolela lisusu te tala eza na mokolo mama kozonga koprendre soin na biso tolelela mingi te landa na bokebi film oyo eza kitoko Malebo movie toujours en action alembi te alobi bafilm asika toujours ebanda koya Rosette Mabunda 520 giga mama na Simona Lixi landa parti au malamu no member of your father's family alobi na atikali kaka membre moko ya famille na bino oyo naza alors funa yeba ndenge na osala na bino kasi sikoyo nasina lembi nasalaka susu te nayebi ke na bomengo naza nango nakoza charge bino mibale te landa Salomé yo otangaka te noko nasisaki nazwa diplôme nanga ça fait 2 ans yango déjà bana noko azokanisa asala na bango nini azo tala oyebi mwana ngai emeka oyo azaka na Kinshasa kuna na Lagos aza prêt ya kozwa responsabilité ya moko kati na bino kasi alobi kaka moko nde ya kozwa charge ya classe na nyonso eza malamu noko eza nouvelle malamu zwa Sabina nde akende te yo za yaya yo nde kende université mbala moko okoza bien tala na bia université za problème te mais na bi yo kende nga na kosunga pa partir kuna noko ti yebisa ndeko na ngai Emeka azwa Sabina na charge Sabina atanga comme ça nga ta partir awa na kobunda na ko s'en sortir kaka mais Sabina atanga pour avenir na ye ezala bien noko na kozala nga na sengo soki Sabina kei tala yo kotikala osala nini komitungisa mpo na nga te na kozala bien esi na koli na kobundana kasi yo il faut tanga po ozala mutu munene lobi penga partir awa na ko assister yo na kozala na yo kaka pembeni kobanga te nyonso ozala malamu oza ndeko na ngai eza mwa eloko yo lingi noko yango nde na lingi ça va na koyebisa mwana nga ke Sabina azoya kuna merci noko mama se rappelle lisusu a sacrifiaka place na ya kotanga pona Sabina andimaka tikala na mboka Sabina aya Kinshasa akota université azwa misala entreprise minene ye atika na mboka abundana pe na musika atindela ke mwa ndambu kasi lelo Sabina bosani nyonso Sabina che motema mabe Sabina boko sunga ndeko na ye yeyo awa sûrement ye pe ezongela ki ata ndambu parce que eza likambo ekokoleka bongo te Sami Mantula Bruno Bimonga Papa Willy André Lubaki Son Excellence Antoine Gonda Nambwela Loge balobi kuna kolala kitoko komela kitoko
Jobil mutu oyo pesa position. Malebo movie toujours en action. Merci à toi. Hervé Landou Métallique et le Mafuna. Merci. Yonde sponsor à Malonga. Awa bazo toke na porte. Muta musala alali na ye animbi na poste à musala. Nini kokoma awa tolanda na bokebi. Patiendou. Force Ngolo. Viedido. Fondez Adio. Patrick Makengele. Landa parti au bien. Parce que c'est très importante. Awa ya banda ko nimba. Aibite ke bazo toke na porte. Na portail kuna mutazali. Yoka ya appel na kuita pungi. E koleka ndenge nini landa. Malebo movie. Une nouvelle manière d'interpréter le film nigérien. Nazana bino. Na kolemba bino te. Site mobile. Maison site mobile. Na bulungu. Na bandundu. Wanengelo banini. Ozo bude ngai. Tala. Yo yaka kaka. Otoke. O déranger batu bazo pema. Na bondo zo banangai. Tala. Nalobi mamna zo loba awa izake. Tala. Soko lingi kende kuta na madame. Na patron ba bugata chambre comme ça au fond awa. Na yeba ke fond na awa. Chaque fois ya ko betaka koko oto tumsangai. Kanga mona yo. Tala. Na ko yebisa ngo pa patron na yo. Ke makamusa iza mabe. Tala. Na zo sikana ngate. Yo zola nangai. Ngana sikana kaka. Ozolu kanani kasi. I can see you. Tala zo mona ndio ucho mela. Tala. Patron zate. Te patron zate. Abimika sikona madame babimi. Bango mbele babimi. Tala. Na ebite yo soko ya koluka madame to patron po nazo ebate. Tala. Nalobi na yekoluka patron no. Wana mamna yote itali yote. Ya ni nyo olobaka bilobalo. Keno ebisa ye. Oyebite ni nazalaka. Na lokolo moko libanda lokomo na kati. Soki eyidelinga na ko supporter kaka na onoteka ta makasu. Bongo yo yaka obetaka na luyenge lokwa lopangu nao na lobelo kote. Tala oh ndoto ni banda lota. Ya zakane kaka boy azo kanza ndoto ni banda lota. Soki linyozo biloko ya Malebo movie na bandundu na bulungu kende pa ya site mobile. Maison site mobile les maison ya makasi kuna. Kuno kokuta film nigérien kitoko. Okokuta biloka bien. Na lobby na maison site mobile. Eska mususu te na bulungu kuna na bandundu. Et pas ya sharp na kwango. Kuna kokuta biloka Malebo movie. Have you finished arranging your clothes? Oso bon sabilamba kuna na chambre. Na sisi tantine. Ça va. Oui bien ni balamba. Te ne bolamba te. Hein? So what has yango mama na l'action te longo moko te banda mbule bele oyebo lamba te ngana age ne ba ko lamba nyoso tala mama azo opportunité te na souffrance o ya relaxa biso et longo mo songolo pakala mais yebango na ko lamba bien ça va let's go to the kitchen zela toluka mangonga bongo na kende ko l'action ko lamba pona lingite na lukelo ko libanda yewana esengo mobali na ye aye Richard aye na ndako bébé na yambio nogo bon après-midi landani nezoleka awa Malebo movie une nouvelle manière d'interpréter le film nigérien oh nani landa nièce na ngai na yebisa ki ono ke nozwa mwana moko ya ndeko na nga pe aya kovanda na biso awa ye tala ndenge azotala eza ndenge nini awa ye wana fiotoli eza ya koinda eza mabe awa mabe koti na elongi ya kanda ye wana tobosana te aza Mario PD les deux à la fois mais moi sina ebite tantine olobi neni mpona biloko lia tala na bia oza avec les tonini naza désolé désolé na yo moko tantine alengelaka mobali na ye ayebi te ke mobali na ye aza PD Mario Malebo movie kanela mbele zoka nyapolaka na tombete landa tala ayakozwa shika ake novana na ye avana na ye na ndenge nini tala avana na ye comme ça zwa charge na ye atangisa ye bon namonaki eza mabete yango na ndimaki nini ezoleka awa problème te
It's a good kasi thing. eza pe ka At bien least for the first time you're mais getting kasi help eza from mbala her. liboso I just want you azwa to have responsabilité mo pasunga yo Does it, and I'll just go and tala take my daughter. It's as eza simple nango as grave te that. kozwa mwana na ngai atangisa eza problème te Shame will allow her tala come back. nalobi After abandoning you at the asundola hospital. sundola yo lelo nde yakolamuka What was pasunga wrong yo with your sister? zaa nde mayele ndeko na yo wana problème eza te I believe she's changing. nazokanisaki achange na ndimiki azochange At least I just kasi have tala Mesu to cater for now. mesu nde aboyaki vraimen kokende na epai na ye Pray I find a way to send her back. mesu nazoraisonne ndenge naosalaka azongela classe My dear, God will make tala a way. nzambe akosunga kaka ndenge nini mobali na yo e You still remember ozokanisaka oyo wana obosana ye te He's been pleading. tala but I'm azolela not- kaka am I me right? nga na kolimbisa ye te bloc na bloc kadena toujours tala tia na se He's a human. aza mutu Humans are mutu nyonso azangaka kobunga te limbisa ye aza kaka mobali na yo salome I really do not want nayebi kutema makambo ozoloba sikoyo pardon tika nga nafanda Hey, tala just get me some. lukelanga ta moloko nalia Hey, awa restaurant na yo oyende mpo lia problème eza te mama atikaka na ye mesu aza wapi sure you come and mesi oyangi nde koluka mesu na yo nzela azoya nzela naya kuna to nazela libanda mpo nasepe na mpepa libanda oyo asa nzete eza kitoko nzela nazoyelo wana saloma atikala kaka na nadia oyo lokwa moninga vi na ye ekoma nango ya pasi mpe ameseni nango kasi yango te tindie na mabe soki osalaka mabe kozwaka mabe lokola raison te mpo osala makambo ya sali te calm down. pasi ezalaka nango kaka landa na bokebi awa Don't tell me to calm down. It's obvious you've lost nabi every form of okende ozwa mutu nyonso oyende na ndako oyo How could you say that? akoma pesa lisungi tala nayebi mpo nozoloba bongo tala nazondima te ke yo otuna nga likambo oyo sikoyo question. nyonso tosolaka banda kala This house. pani batosanga te na ndako oyo tala nabi One of my aza mwana ndeko na ngai soki nazwi ye nafani awa mabe ezali wapi People. ozwa bato ozwa ye oyo atovanda na ye awa mabe eza te tala In our pockets. Or omoni nyonso wana kaka mpo dépense mbongo na yo omoni awa oms to unicef it is tala obvious that you have namoni ozobosana what to do for me. ke ifala kopesanga kutu mbongo so yo soko ozwi mbongo kaka okende dépensanga bongo ozobosana responsabilité na yo te nabosani yango te kasi naza mpe mutu fona sunga bato landa mobali aleli oyo kolela ya lokuta babengaka yango malama krokodile What about the plaza you promised? sikoyo bongo oprometaki ngai siko toza ndeni Or is your sister? yo olingi okipema mandeko na mwasi yango ozoboya kosala tala How could you say a thing like tikoloba that? boye ko Besides, nayebisaki it's yo of her kid that I picked. ke nazwa kaka mwana ye nasunga ye epuis naprometaki ke fo natangisa mwana na ye Elizabeth. ozwa otangisa ye okoti ekole sikoyo ngai sikoyo makambo na ngai naosenga osala te bebe How could you say makambo something ozoloba wana vraiment tala makambo nazoloba eza oyo tosolasola na yo so na yo epesanga mbongo yo ozolinga te olingi kaka osunga bandeko na yo olingi okomisa yango awa ONG asungi kaka mwana ndeko na ye ekomi problème tala kosilika na yo te Let it go, please. zalaki motema kimia tokoluka solution kosilika te bebe tala naosepela na yo te yo naosepela na yo te ok problème te She will problème do eza what I te want. akokende na ye ntina suka sanza mpo na sikoyo Please, just pardon let her tika stay ye afanda while I teach her some things. kala mingi te classe mpe kobanda na kozongisa ye pa mama na ye kuna Can you do that for me? est ce que okokosala mpo na nga bongo Won't end this tala far. fin du mois eleki mosika ye wana akei mwasi abondoli alobi atika mwana mpo na tati fin du mois ye alobi fin du mois eleki mosika ye akende kaka sikoyo sabina azwi mwana ndeko na ye mpo afana na ye atangisa klase ndenge ayebisi salome ndeko na ye kasi ekosuka ndenge nini mpo richard mobali ya sabina alingi te sabina asunga bandeko na ye landela bokebi biloko yango kitoko oyo eleki na place mabe shika yaka na mai shika oyo tosala ngo na nkote kaka mpa nyongola mwana bato vraiment oyo pasi ya boye vraiment eza ndenge nini tala Took you so long. mpo na mai umeli bepo ya nini limbisa ngai anyati ngai anyatika na musapi oyo kaka yoswa ngai vraiment oyo mwana wa ndenge nini oyo landa na bokebi parti oyo ye tyama ekota azolenga
Shika zobanga. Ah, sopeli mai. Tala. Oza mbulu bwe nini? Maya pa mapucha. Ozuku kate. Umai. Mwana koi. Mwana mutuna mabele. Mwana mutuna karo. Boyebi mutuna karo yo kanarate. Bebo sali nini? Tala. Mwana osaba jeto nini? Shika beti mutuna mabele. Mutuna karo. Nini ekomi awa landa. Shika abeti mutuna karo. Azo ningana te azo pema te. Tala yako tala nanu ko. Azo pema te shika. Shika la muka. Te yango te. Pasi abo ezalaka te. Abungisa deja mwana liboso mwana na ya suka. Salome. Oh mwana na ya mibale. Eko suka ndenge nini? Eske kufi to ndenge nini? Te azo pema to landa na bokebi. Eske shika kufi to nini ekomi kuna? To landa. Olobi ozana ni? Tala madame naza mutu aza responsable la place o. Bayebisa ki ote mutu akota ki awa. Te ayebisa ki nga ke mu menebe te za rande yo mukunza la place o. Siko oyebi. Tala. Ba bayebisa ki nga ke ozana posa ya place pona mwa periode moko ofanda. Yango na ndima ki ofanda. Kasi siko lopango osi na teki yango nzambe. Na teki yango deja. Kasi yeba ke mutu asombi yango kala mingi te akoya kobuka nyoso pa tonga ndaka kitoko atonga flat hotel na ye. Yango na yebisi. Yebo yebisa soki moyo zali kangisa biloko na yobima libosa kobuka. Kasi nasina meseni awa na okende susu wapi vraiment. Tala wane talinga te. Wane apona ngate ngana za businessman. Soki kope ye na sali na somba na teka sumbili tekili. Donc ndenge kop nange zaka yango wana. Donc o etalio yo bima na lopangu soki te o comme etalio. Pas saison si la te. Moi sika zwaki ya kocha moto balobi abima. Mukolo lopangu ataki lopangu na ye balinga tonga fat hotel. Kuna shika abeti mutu na karo. Nini osala ma awa? Awa mobali kutu sans inquiétude yo na téléphone. Nazoya. Tala, ozo bate nazoya. Tala tika zana bengo na omwa sima. Bongo na website kamini to sala. Tala. Mbongo problème ezate na opesa mbongo. Tala PD oyo. PD Mario oyo nini yo sala awa. Shika beti mutu na mabele tala bébé tiko lelako. Tiko lelako, il comme ça salami déjà. Oyebi te mamozolo ba. Olingi na loba nini Richard. Ndeko na ngai sa kufela mwana na suka. Sikoyo mwana mibale liswa kende. Ezaka wapi? Nakoloba na nini? Nakoloba nini? Ekomela ngai pona nini? Pona nini boye? Shika akufi. Shika pardon la muka. Shika pardon la muka shika. Shika la muka. Tala naza désolé. Na iba kujuta ke azaka mana ndeke. Eka ko ya boye pa kufa mala mongo. Na iba gite. Ibo ko muni te ndenge kameleki. Tala obilo to sala wa. To ko yebisa kaka mama na bango ndenge kali kamelekaki ndenge to yebisa ye. To benga ye te bise manga ndenge lekale kaka ndenge utos de gas ko to yebisa ye. Azana ekutu sans souci. Ya pa linga kana ye bango te. Na ko yebisa ye nini? Ako dibelanga te. Kaka mwana na ye. Akuba pa na ngali susu. Auta kupela mwana. Chika lamuka. Chika baje. Tanazo bana obodi kitika kule mata. Tala bima na lopangu oyo. Bima awa. Longwa awa. Longwa la bi longwa awa. Kende musika na ngai ndoki. Shika akufi. Mwana ya mibale Salome ye wana akufi. Shika lamuka. Chiko sala baje shika lamuka. Salome esi akufela mwana nsuka. Ye lisusu shika mwana na mibale. Ye wana mutuna karo adaye. Oyo pasa boye. Kosuka ndenge nini? Ye awa ayebiteke mwana na ya kufi. Aya ye kaka kosenga lisungi atala pe mwana. Nikamni ekomi awa. Pona nyozo lela. Tala. Eloko ni ekomi ndeko nanga mwasi. Na yebi te na loba na yebi. Ye wana pazo bima. Sabina.
Na moi kutu mutuna musa azolela nga kati kamekomelio nzoka likamekomeli nango yote. Ye azolela. Problème eza nini? Oh, bino sobozo la boule comme nini? Naza désolé. Naza désolé vraiment. Oza désolé pour la likambo nini? Naza comme nasa ki luté yango koka likambo za nini? Tala pas ni bozo la boule. Bino sobozo la boule nini? Naza désolé. Tala oza bien de konangai. Nzoto sali mama malili. Nzoto sali mama malili. Oh nani? Landana bokebi. Wala nani? Oh memi bongo. Pona ni mwana nga lali boye. Pona ni lali boye. Pesa mwana ngai. Pesa nga mwana ngai. Pona ni lali boye. Nini komelie? Shika. Shika. Shika nini? Pona mimi ngi nga boye. Tala shika na ibi ko sala ba jete la muka. Shika la muka tika boye shika. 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 Osmomi mwana ngai. Panyo sali boye. Ogonyo ko la ngai me pona ndako bombo mwana ngai. Obo mwana nga pona nini? Shika. Nzambe. Nzambe zate. Nzambe zalakate. Shika. Ta shika pardon. Shika na bi pardon te. Tala ndeko na poza zolela. Pasi na pasi. Mobola zolala. Pasi zoba kisama likola pasi. Motambongo se bisengo na bisengo. Salome akufeli lisusu mwana na ye ya mibale. Kaka na se ya pasi. Yambala oyo mwana ke kufa epa ndeko na Sabina. Moto alingaki ameka kosunga ye. Pe apesa ki confiance. E kosuka boni. Landa. Oyo ezali troisième partie ya film na biso ya bomo ya pasi. Kubunga bunga mingi te. Kaka ndenge na Sabino malebo movie. Ba film asika. Ba film éducatif. Merci à toi. Mon boss, mon patron, mon sponsor officiel. Hervé Landou Métallique. Papa na Simon Alexis et Lembafuna. Merci na yo na ozo sala. Mon côté kakayo. DJ Johnny business na triangle na bypass. Kuna boko kuta ba film asika malebo movie. Ce que s'appelle le film oyo benga na se na numéro affiché plutôt na se écran au kozwa biso to solo là. Oyo za via pasi boye. Salome pasi zotika ete. Alors yo peso kozala ba condition ya boye. Film oyo et apporte-le un plus et fortifier yo et bakisa eno et décourager yo parce que bon moi eza na valeur nango kosala mabete na sima ya pasi po Salome tisikoyo akoti bondumba te asali mabete ayiri pete na munoko na ese kombo ya Nzambe Nzambe atalaka na ye yango yo pe soki pasi eye tala se Nzambe koluka mabete bandeko na nga na RTDSK ingénieur de Jean Mambwana ingénieur David Kibuye Adosha Kombo fils à papa Damas Badera Mireille Soulemornier Stéphie Makulunga n'espace béni Kalamingite Nazoya Kuna yo peso ki olingi ozala dédicacé to osa la promotion ya eloko no songolo pakala to paye marchandise to maison benga na numéro affiché na écran to kosola po to zara kilote to zara souple to kutani